libala ya spirituel libala ezaka je t'aime te libala yaka te ke nombe tout te libala ya spirituel soki bolingi bovanda bien na libala na bino fo kozala spirituel fo bondela mpona mobali na yo fo bondela mpe mpona mwasi na yo fo bondela mpe mpona libala na yo mpona bana na yo fo kobondela mingi mpona mobali na yo mpona mwasi na yo pafo bosala bavideo na bino na réseaux sociaux mpona kosala bato mpona bosepela kaka esa okoboma mobali na yo te mobali aza yo obombele pwani non boza pour la vie fo bato bayeba obombe pwani okomi koboma non ozala à l'aise kisi ya kobatela mobali ya prière ya baprière makasi ya spiritualité kisi ya kobatela mwasi ya prière yango wana ekangaka mwasi ekangaka mobali yo atie mobali na kisi ya mobali akomi zoba bwendeni atie mobali na kisi te ya prière olamukelaki 3 heures prière minuit obondelaka mpe mwasi na obondela mpe mobali na yo ata basali ndenge nini esimba nango te na prophétiser nous olinga séparé na mobali na yo bolingo yo mata lisu makasi bazozela bamona bino bose séparé non bazozela résultat bamona yo na mobali bokabwani bamona na mwasi bokabwani mais résultat na bango bokamwa bamona bolingo mati lisusu bamona élévation ya nzambe na relation na yo na prophétiser esika batiaki kombo batia photo mobali batia photo na yo baséparé bino olia séparation eza su bolingo naomona nzambe abaka su bolingo na relation na bino naomona restauration réconciliation naomema bino na stabilité na relation na soki omeza koswana makambo nyonso ebonga onso libala ongana nango napesi bino yango yo moto oza na mobali to na mwasi te na prophétise na vi na obala nzambe otindela mobali avi na yo nzambe apesanga mobali apeso mobali nzambe apesa bato mabala apesa bato basi apeso mwasi na prophétise na basélibataire nyonso tout parce que nga na célibataire te nga aza mobali na célibataire te na prophétise na bato nyonso basélibataire oyo baza mobali te bana mwasi te tika ete nzambe alola atindela mwasi avi na yo oyo attend le diable ayeba encore kosépare yo te na prophétiser stabilité na libala na yo bato baozela yo okabona na mwasi na yo baozela yo jusqu'à bamwa ndenge bobali boboti bowumeli bokomi bakoko libala ya spirituel yango soki olinga mobali olinga mwasi fo otalaka no spiritualité mobali no est-ce que spiritualité mobali na yo ekokani est-ce que monde spirituel ya accepte mobali na yo kotaba nzambe nazoka kotaba sacre mais kotaba nzambe parce que soki nzambe alobi oui ata femme ne alobi no esimba te nzambe impose bango baloba oui parce que nzambe ne mutu apesa mobali apesa libala avant kobala mobali kotala mpona beauté te donc mobali akitoko non babala mobali mpona beauté te babala mobali mpona beauté te mama mpona kitoko te mpona français te mpona mbongo te mpona anglais te yaya eza destin nde ememaka libala yaya na prophétise nzambe alonga mibala mabe pembeni na yo mobali nyonso ayaka aye na vino mpona baaventure nzambe alongola ye mwasi nyonso na vino mpona baaventure nzambe alongola ye nzambe atindela mwasi ya vi na yo na prophétise nzambe apesanga mobali apeso mobali nzambe apesanga stabilité na relation libala na nga apeso mpe yango parce que nasala nzambe asolo mabala mosusu mababa bakabola te nga bameka ngai mesimba te yango fo kozala makasi na bapriere tabola barelation avolinga mobali yeba sikoyo eske spiritualité na ngai na ye eske eza nde moko yo moto akimi okolinga mobali motu likolo bovanda te soki oza moto akimia linga mobali akimia oza moto ya soso linga mobali ya soso oza moto ya calme kama linga mobali ya calme mpo botambola bien eza mpe na bacouple mosusu mobali aza so
moi aza moins chaud ezalaka nango pe mais il faut siko yeba est-ce que mobali aza destiné pour na ngai parce que kobala mobali pour na beauté te mama kobala mobali pour na taille te pour na mbongo te bala mobali na molimo libala ebandaka na molimo libala eza spirituel bato basala ba 50 na libala yaya eza molimo pourquoi parce que na spiritualité baza moko na spiritualité za makanga bango akangisa bango yango ata bakote bondaka ngo esimba te na prophétiser na mutu nyonso tu oyo baseparaki na mobali na ye na prophétiser na vie mobali na ozonga mobali na okende lisusu to okende jamais mutu nyonso tu olokaki mobali na yo boswana bosepare mobali na ozonga mutu nyonso tu oyo asalaki ke yo na mwasi na bo se séparer mwasi na yo ozonga la séparation muso koma mingi mabe zuwa ka na TikTok ebi mutu tomoni ka mutu abina mobali na ye ka zuwa ka pamba boye ebi mutu ngote oyo sa kindoki bote ba kabwana pona zuwa parce que yo vino no mimona loyenge mutu mi vino na kimia nza mapesa chance libala aluki libala na priya nza mapesa yusko ka zuwani eza mabala biso ba séparer ngote parce que soko séparer ngozo kwa retour et alors retour yo secondo ko souffre na libala na yo na mobali na yo soko koma ko changer na libala wa bilamba tango zo lingo ka libala muninga ibaki libala na yo nde ekukabwana parce que bato zo lingo sa mabena ba yeso lo mabete mais ko attaquer ino moto bani ko attaquer bango tango ba compte lo ba prière alors comment souffre na relation comme ko lela bato surtout bayaka otaki bato liboso bamola neti bazala makasi mais na mokilo oyo tona badimension ya force nzela bato mosusu baa makasi soko otaki kaka mobali epa ataki yo bo bataki yo soko so bo ba makasi koleko olela vino mobimi mpo petre mobali no petre vino okomi célibataire okomi kotambola na bana partout okomi kochanger mibali okomi kochanger basi avant koatake motu na molimo fotala grandeur ya spiritualité ya mutu eza bato so babotama na molimo babotama na kama minimo déjà na nzoto bango aba kotaki ba couple ya bato boye ba couple ni na kotaki akoatake parce que ba couple mosusu baza basé na molimo basimbama base na bango za spiritualité kokutana na bango ezalaki de planifier bana bomwana Nzambe déjà planifié que okutana na bango ba ancêtre si ba planifié okutana na bango yo sikoyo ndongo zana sikoyo yebi na ote libala bato molika mbale matumbala bato kitoko okote no kanga bakabwana okyo panza libala bato po yo kota toko okyo panda mbale bato bakabwana pona ka zuwa kabo oyebi te loko ni esala kutana ba mbale oyebi te destin ni sengisi bango bakuta ba mbale kebala mabala bato oyebi te bino boza ko bunza mabala bato yo dinga baba kabwana omona ka yona libala na yo okabwana mbali na yo omona pe yo muto bandi ko bunza bango mais eko zongi lo ozala instable na libala na yo o changer mibali ko changer basi ko changer mibali parce que libala na bango nzambe sa ponango eza basé sur la spiritualité donc na lobby na prophétiser na libala mutu nyonso tout ceux qui balinga ba séparer na mobali na zoya ceux qui déjà ba séparer que na mobali na zoya ceux qui déjà ba séparer que na mwasi na zoya relation na zozonga relation na yo na mobali na mwasi na o eza basé na spiritualité nzambe nde muta sangisi bino parce que nzambe aza na projet osala aza na eloko mo malamu osala na bino il faut bon de la mingi na prophétiser mutu nyonso to célibataire obala bim to célibataire nzambe opesa libala nzambe opesa libala sepela de libala eya libala ezoya mobala kitoko oya mwasi kitoko azoya oya sepela déjà mutu moto séparé yo na mobali na mutu te parce que libala no nzambe mutapesi yo ce que déjà boswana ki séparation ezalaki naomona nzambe osa réconciliation naomona mobali na zoya ko honore yo